Bavieux na biso, baFerre Gola, Jésus de nuance, bavieux na biso, baFally Ipupa, baRobinho bakomi nanu te. BaRobinho, nazoyebisa yo ti oh, bo Robinho akomi déjà. Baza bamasa na biso. Bino nde bomona bango danger, baza extra te. Soki agafe, abungi nzela, fo kotelemela ye. Vraiment. Djoubek. Bina file kuta azobeta, bina file ayembaka rumba, oza comprendre? Ibrator Piana ayembaka rumba. Robinho Mundibu, biloko azobetela biso ya biloko ya ba DJ, totya na classe ya ba DJ. Innocent babeta biloko ya ba DJ. Innocent, bagolo bafâché, batomboki ke oyo akomema, oyo akokende na nkombo ya Ferre esu na loyenge, akobeta boloko. Boyebisa mbuta likasu, boyebisa baannonçanga officiellement. So oyebi te, c'est pour ton information. Ken Piana ne kiri na ye Migenyema na mikili, bakos'en charger na ye, parce que bagolo baza partout dans le monde, bakos'en charger na Migenyema. Sala promotion ya orchestre leader na yo, tika kofinga mutu mosusu. Ofinge pourquoi? Soki oza danger na coin na yo, sala danger na coin na yo. Bonjour, bon après-midi, bonsoir, ça dépend de l'heure que vous êtes en train de nous suivre de partout. Un grand merci, hein, à Christian Kenzo qui est là derrière la caméra. Balobi, ma référence télévision de Makambo, s'abonner toujours dans ma référence télévision. Abonnez-vous massivement vraiment. Hein, donc là, je tiens à dire un grand merci à Nisha Bilakala, patronne depuis Belgique. Pourquoi pas dire un grand merci à, bah, les vrais, vrais tout ya Diva Dior, bah, les vrais, vrais tout bambote na bino Diva Dior depuis Brésil, na bosani yo te. Norsi Lutete, bambote na yo. Pourquoi pas Pati Makasi, garçon de Paris, Cambionnette Mbola, la descendante de papa Simon Kimbangu, bino tout bolingaka Oradi Manja. Donc bo continuer toujours na ko s'abonner, bo s'abonner massivement. Nazanga moko te na plateau na nga, nazoyamba Djoubek, mode analyse kaka ndenge ezalaka malgré confinement, tosalaka mosala na biso ndenge bolingaka, ndenge esengaka tosala. Christian ozopanza déjà caméra. Bonjour Djoubek. Bonjour Ora Dimanja. Ozala motetela. Tete. Oh, vraiment. Bonjour bato tu bolanda biso. Bonjour, donc naza très bien na ngolu ya Nzambe. Naza très à l'aise, à merveille. Nazwi na coronavirus te. Nzambe ya milimo ya sakola obatela nga, oprotéger nga. Naza kitoko makasi na elengi. Boni mode confinement ezoleka ndenge nini pana? Eleka très bien, mais pasi kaka. Talaka biso bacongolais to bata taux du jour, taux du jour. Donc tomobeta na kokoso na babar, bamasa bazosala te, masa tu asala baterrasse bazolela, ba DJ bazolela, bachel bandumba bazolela, parce que babata taux du jour. Taux du jour ozolela? Ngabe na moto ya taux du jour, nazolela mabe. Je kangami, tomokota bapalais avant 22 heures plus tard, foza na palais. Nakota bar kala, nayoka miziki kala, naza amoureux ya bonne musique. Navandaka na bar, nazoyoka DJ tielanga album oyo, tielanga nzembo tie, nazoyoka. Et puis mpo epesanga force nasala analyse. Donc la ville est paralysée, la ville est par terre. Donc mawa trop, confinement. Bon, tosala ni eloko ekwei, tozala kaka to respecter mibeko ya l'État, parce que la loi est dure, bah, c'est la loi. Mibeko ekwei ke non, tozala 1 mètre distance. Mingimingi soki eloko osala ya te, vanda na palais, baterrasse ekangama nanu. Topriaka trop, nga na priaka makasi chaque ntongo, nakenda dévotion matinale. Tokomi koprier kaka na palais. Mercredi, culte ya mercredi azangaka te, ya vendredi, ya dimanche. Naoma mene esali basemaine ebele, angenda su prai te, po prière d'ensemble esalaka force moko boye. Oza comprendre? Bakolemba. Nga nalembaka te, nalembaka prière te. Non, façon osambela na église na yo moko, différence eza. Différence ya nga moko nasambela no makala ya lisanga nde yaka mwa bien. Po wana biblique, esika mibale misato basanga na nkombo na nga, nga naza na bino ensemble. Mais ya nga moko nakenda ba 4 heures du temps na prière. Nga nakenda ba 4 heures du temps, nga asolaka na Nzambe. Saint Esprit koti kati na nga, ebandi kooriente nga basujet: sambela mpo na boye, sambela mpo na boye, bamema yo boye, motu moko aprépare eloko boye, ozo comprendre, baobongisela famille eloko boye. Donc nga namonaka Nzambe milimo basako, nabelelaka naka pe na esprit ya basakoli kati na nga. Donc c'est un peu ça par rapport à image. Mais Djoubek, yo déclaré que dans mode confinement, oyoka musique kala, ba ezonga et tout, ka ndenge ezala na cadre ya ambiance. Mais kotala lelo ndenge ba bar ekangami, bato ebele vraiment baza contre, babi que non, ezala kaka bongo, baza pour yango, babi ezala kaka bongo mpona libela, bar efongwama te, ni terrasse, bahotel, ezala kaka bongo, to vivre kaka bongo. Mpona yo esala nde? Basecteur mosusu eza bien, neti côté neti totie secteur ya badei bibeme, ndenge yalaki na kini, yalaki non, si moto akufeli, tomosala bamama na baprogramme, fo boluka balare, fo bosomba bauniforme, bino baa basi fo tia kabelo, bolata bauniforme. Yo oyebi, après enterrement ekoma transformé na kermesse, bokende na bar moko boye, omema bato, omelisa bato. Donc ekomaki mwa bien te. Matanga elongai synonyme ya mawa, ekoma lokola synonyme ya esengo na kati ya RDC. Donc ne système wana ya mpenza bien ke non, corps euti na morgue directement eleki wana, ya bien ekotikala bongo. Puis secteur ya transport, bamontard bakomaki, moto ya moto azomema 3 personnes na moto, 2 personnes, c'est pas bien. Montard oza wana na mutu moko, taxi toomokota, mutu ozwa mopepe, de na nsima, de liboso, c'est ça. Ntango basali mutuka, basali yango te mpo ezalaka de liboso, 3 na nsima, non. Tokomona mpe exemple bapays mosusu, Afrique, ndenge eyalaka. Donc côté neti ya transport mpenza etikala bongo, côté ya matanga etikala bongo, mais côté neti ya ambiance esimba te. Biso bachroniqueur musical totravaille mpona baartiste ya musicien, barépétition eza ti mwana beta tout na répétition ya Wera, nozwa image eza ti nabeta tout na répétition ya Fabregas eza te, Papa Chéri abeta telle place, baproduction musicale eza te. Ebomi biso pg cop. Biso tozalaka toke, tozwi image enregistré, nasali analyse to commentaire na plateau, na balance image ozombre. Mais ce que ntango baactivité wana esalama te, omo te tomosalaka, tomoyamba na biso, ozomona, toyamba baartiste ya musicien, tomoyamba na biso, azo bajournaliste. Mpe bazobanga te confinement, totikala na bandako. Donc c'est un peu ça. Et puis mokili ekomi kimia, biso omesana baboulot tosalaka, biso naki bastress yaka mwa trop. Nakuta boulot, nalingi mwa quelque part, nameli mwa 2 3 na nga, mais 2 3 nazomela concentré nde nasalaki lelo na mamono osala lobi. Après moi heure epusa, nakoti pale, nalali. Ekomi tokomi okota bapale avant, nayoka miziki kala, mpo masanga soki omela yango sans musique stress. Te, stress te. Soki omela masanga, boki place ya yo moko olango avant, mais ntango naomela place namona bazobina, ngamo mpe nazobina, na cadre ya ambiance esalaka mpe mwa bien. Mais oyebi kaka, bon, eza euti likolo na hiérarchie, donc. Tosala kaka choix eza te. Djoubek, tosala kaka mode analyse selon makambo yango ndenge ezoleka na monde na biso ya internet. Kotala barando ya bainternet, bachroniqueur na bamusicien, mpo na yo Djoubek, ezosala yo ndenge nini? Faut kaka musicien ou soit chroniqueur azala parti pris ke non, ndenge yo oza boye, Djoubek musicien, nga ora naza kaka uniquement mpo na yo, to ndenge nini? Nalobaka yango te, naloba yango wana eza baantivaleur mineure te, mais majeure ya bassesse d'esprit, ya bafutilité. Yango mo toboma culture congolaise. Yango moni baivoirien baoleka biso, bata Nigeria baoleka biso, bacamerounais baoleka biso na bagabonais. Biso toza bapanzi sango, nakozala te naa na parti pris. Tala, botala mpe bachronique musicale bapays mosusu ya bacamerounais. Naza wana mpo na kolobela baartiste ya musicien congolais nyonso. Nakozala na tendance te. Nakozala na tendance ndenge nini? Parce que moto alobela JB Mpiana, Roger Ngando aza, Mosaka aza. Yo sikoyo journaliste, okoluka nini kuno? Okoma attaché de presse ya Wenge BCB, ça n'a pas de sens, parce que directeur marketing ya mouvement aza, oke pa Fabregas, Jina PMF aza wana, oye na Wenge Musique ya Maison Mère, puis Roger mwana mboka aza, Papi le Prince aza wana, baza kuna émission na bango Zamba Zamba ya 100% Wenge Musique ya Maison Mère, Trésor Lumière aza wana, Odile Manzaka aza wana, Sankara de Kunta aza wana. Oza comprendre par rapport à image? Sikoyo ale yo longwe lisusu ba okomi susu attaché de presse ya Maison Mère, Nyama Cor aza wana, bana baporte parole ya orchestre. Système batendance wana yaka bien te, puis ekolimite yo, ebanda osala nde nini, osala de n'importe quoi mpo osatisfaire leader wana. Donc ozala okomi kopasser de la pommade. Passer de la pommade auprès de quelqu'un, c'est être flatteur auprès d'une personne ou auprès de quelqu'un. Oza comprendre? Yo oza na tendance ndenge nini? Yo okozala na parti pris pour ou contre te, oza journaliste, batangisa biso bongo. Non, naza église au milieu du village. Nalobela Fabrigas, nalobela Robino Mundibu, nalobela Bina File, nalobela Innocent, nalobela Ferre Gola, parce que yo ozwi tendance, mais pas Ferre Gola. Garçon Plaisir aza, Trésor Congolo aza moto oye koétouffe mpe kopa bamasa. Oza na tendance, pourquoi nde one mo bakende babebisa babulo? Lelo ozwi parti pris ya Fally. Non, parce que mpona satisfaire Fally, faut critiquer président Ferre Gola. Entre to ozoyeba te, ozofinga wana, ozala na garde corps te, owaka mpa na kare te. Wana eloko. Wana eloko te. Exemple, ose retrouve na commune na Kasavubu, na base ya président Ferre Gola, okutani bafanatike ya Ferre Gola, osuka ndeni wana. Possibilité ozwa maître te, botambolaka na ye keye natambola bamaître, ekoyindelanga bamaître baye to na na kare nange, ekoyindelanga bo nakoti na kare na démarre le tolongwaka place wana na dibaya ti okóma na rond point kipanza, ozwa kare mo te, bakolia na banzoi ya lokola oexpose mpe vino na danger. Ntango yo ozofinga kote wana, kote wana baosepela na yo te. Omoni lelo na jet set baokana bato. Faut qu'on se le dise, nga nanga moto ya vérité, nabangaka motu te, na respectaka nde bato, mpo moto ya mokili wana kasha molangi okotyanga te midi pashe yo, surtout baartiste ya musicien. Naliaka mpa mutu te. Toyoki balance mbela na bandeko ya jet set, bagolo bafâché, batomboki ke oyo akomema, oyo akokende na nkombo ya Ferre esu na loyenge, akobeta boloko. Nous sommes dans un pays de droit. La loi est humaine à tout le monde sans discrimination. La loi est dire, mais c'est la loi. Baartiste ya mission tofingaka aa na avocat na ye, baa na avocat ya orchestre, parce que ebele tokuta bango na mosala, baa bainsensé. Orchestre moko ya jet set balansaki babi ke Mbuta Likasu aloba su makambo na bango, ata na analyse batuni mambo ya Ferre Gola, arépondre te, po dossier eza deya na justice na grande instance na komi na Gombe. Ken Piana na groupe na ye banda bainsulter Ken Piana na baécurie nde bata fimbu na fimbu, dossier na bango eza Moura de la presse, dossier ezali. Tomoni ocité surtout bakombo wana ekomi presque osoulever. Babi papa, boyebisa baninga na bino, boyebisa Mbuta Likasu, boyebisa baannonsanga officiellement. So oyebi te, c'est pour ton information, Ken Piana na écurie na ye, Migenyema na mikili bakosan charge na ye, parce que bagolo baza partout dans le monde, bakosan charge na Migenyema. Sala promotion ya orchestre ya leader na yo, tika kofinga mutu mosusu. Ofinge pourquoi? Soki oza danger na coin na yo, sala danger na coin na yo. Eboso baleader yango nde bazotindaka bango ke non, tellement toza na barando, mpo baleader mpe bakomaki koutiliser bajournaliste. Bakoki kokangisa yo, bofuti mbongo kobima, bocorrompre bamagistrat, babimisi yo bongo. Trucage oyo naoloba noikono, otambulaka wana kare te, otambulaka wana bagarde corps te. So okutana banjoi, yebisanga neti na maison mare banjoi baza banzaka makoyo, eza baceinture, eza kilikili bandali neti boyaka mabele awera so. Okutana bachange, okobetama. Okuta bamaître 90, okobetama. Okuta na bamasa bayuyu, bakobeta yo, bakobeta yo, okobetama. Oza comprendre, oza na ni garde corps, oza to mbila moko akengela ngo na nsima, mais ozosigne baguerre mo ntango okobetama. Leader wana atindaka ozala wana, azala ne wana te. Et puis leader wana owanga na bangam natindaka ye te, bakokangisa atindi baavocat, bacorrompre lar, obimi. Mais soki oyo tobengaka trucage, composition, soki bacompose yo, otambola, otomela badingi no mpo bino bolingi ambiance trop. Bachroniqueur, bachronifoite, outi ambiance na yo, outi na milangwa na yo. Ngai naza na parti pris, nakumisaka Héritier, nakumisaka Ferre, nakumisaka Quadra Korama, nakumisaka Karmapa, nakumisaka Gez Mawete, nalobelaka baartiste. Naza na système ato, naza baken na fimbu na fimbu. Ye mpe nde koinfluence nga banda nalongwa kuna. Otinda yo fingaka. Koinfluence moto elakisi nini? Oka moto amayele ti, ye mpe nde koinfluence nga. Et puis eza mpe l'une de baraison nga nalongwa. Oh, nasi wata amasa na nga ne grandi ensemble na kitambo pire, mutu na nga kati kitambo mbei na nga nzube, moto amema mouvement boye, nzube moto azofinga mouvement. Nazoyebisa yo, soki nazali vrai mwana kitambo te, nazali maestro te, me nabetama rouge ndenge elianga shigawe, ndenge elianga mama, po baza bato ya wata, baa bafanatike ya wata makila. Ntango yo ofinga wata, baomona oleka bao ba bayanki, bango baza bayanki, baotala nzube ya kapo, ah, kapo gafe, baloba kapo gafe, yo komema Héritier boye te. Ah, Héritier pa ima nzube, moto azomema nga boye, ah, de Jubek, ah, nazoyebisa yo, ozomona ya Faustin Birindwa, bato affaire mpe balela Trésor Congo ya nga, nalongola ko oza intelo, nasepelaka. Gazo Plaisir, c'est mon ami, bamasa, ah. Ye moto okende na presse boye. O natalaki koma ngai nakotaka na barancune na yo. Barancune moko ozocréaka, ngai nakotaka na barancune na yo. Non, nde nasundoli ya baraison mpo nalongwa. Lelo nakoma à l'aise, natambola na kave, naotambola bandale, nazokota. Mais misusu wana, mpo batambola oma problème. Soki vino mando obatamaka, kobatamaka, kobatamaka, non, faut nazala mutu, faut ozala à l'aise. Navandi na bande na à l'aise, na kave na à l'aise, na yolo na à l'aise. Tosalaka nde baanalyse neti Robino Mundiba oyo tobungela président Ferre Gola. Tozozongisa kotalisa eke non, c'est un doyen, c'est un ancien. Ntango Ferre Gola azoyemba na bafranc congolais, Robino Mundibo azalaki te. Ntango Ferre Gola azalaki chef d'orchestre au sein du groupe Wenge Musique ya Maison Mère ya Werrason, mpo na information na bino, Ferre Gola moto asasa bamusicien tout teste na kakol. Si boyebaka te, kakol na Robino abungaki ndeni, alobaki ka vérité. Pour le moment nga naza na musique congolaise moderne eza caractérisé na rumba. Tato, ba musique congolaise moderne eza caractérisé na rumba. Tato, ba musique congolaise ya coupé décalé te. Coupé décalé, c'est une spécialité ya baivoirien. Eza musique ya culture ya mboka na biso te. Donc tato, ba musique congolaise moderne, on voit directement la rumba. Rumba ngo ya na babranche ebele. Okobeta odemba, okobeta fiesta, okobeta chacho, mwana kati ya rumba. Comparaison musique congolaise, otiango bagénérique te. Générique yaka na basuccès ya ntango mokie, un mois, 2 mois, esili. Quand on parle, tomona bave nazo baking Kester emene eya nde nzembela yemba nde bave nazo bapapa yemba, idéologie ya koyemba, ba El Salvatore Apache yemba nde, baredi ya misi yemba. Ntango oye na manquement pa Ferre Gola, tokocompare sur le plan artistique te. Tokocompare no sur le plan artistique, tomoni Ferre Gola déjà ensemble avec son groupe na salle mythique de Paris qu'on nous appelons communément Zénith, plein, etika na archive ti asali tournée européenne, orchestre, bamusicien tout baa na bacar, bamusicien lokola baéchappé, baa makambo, bamusicien lokola bamasa na nga nani, bamasa bakunzardo, bamao chechum, bajus d'orange, omonake orchestre, banicolas, bamarcaus, ozo comprendre. Tomoni Ferre apesa devoir à domicile, abeta concert acoustique oyo papa yembaka, moto abeta wana Ferre Gola, ebele bakimaka yango, mindele na nsima bavie nazo mamaika monani mpona obeta na maika azogratte, ozoyemba, c'est pas une mince affaire. Concert acoustique ya Ferre Gola, omona wana eza mpe devoir à domicile oyo bamisi ebele bakokaka te. Abeta baalbum moko basens interdit oyo Mundibu abeti na moto, omona toutes les chansons figurent à bonne position. Oh, mais pour le moment azobeta, azobinisa. Nzembo nini ozo comprendre te? Bango baa ba DJ omo style bango bayango ba innocent naoyebi biso innocent Ges Mawete, Robino Mundu, ba DJ. Bango soki ocompare bango, compare bango na baFerre Gola te, kocompare bango na babina file te, kocompare bango na ba JDT te, na bahéritier Watanabe te. Babenga héritier na monsieur le chanteur, babenga héritier monsieur le chanteur. Comparé na ba DJ Marula, comparé na ba DJ Ray, comparé na ba DJ Arafat, comparé na ba DJ Abdul. Ndezwa biso kozwa te motu aza DJ oyo azomixe son, ozocompare na motu moko na charge ya musique congolaise, azobeta biloko oyo odemba. Odemba ya style ya musique oyo Lwambo Makiada anda obeta, c'est pas donné à tout le monde. Okozala chanteur, oyemba odemba te. So azo interpréter so Pepe Kale, okoka te. Interpréter King Kester Emenea, okoka te. Interpréter Papa Wemba, okoka te. Interpréter JB Mpiana, okoka te. Ale bino bachronifuati na bato oyo bwaka na nsima na bango na loyenge, bosala comparaison ya Robino Mundibu na Fally Ipupa. Papa Wemba ndima Fally, Mundibu Papa Wemba akondima ete tant ki Kester alaki en vie, Kester mpe navandi mpe na baoyoka Mundibu akumisi ye. Tomona ya culture ya mboka na biso, fête eza na famille présidentielle, mwana président Mobutu Sese Seko, papa maréchal abali, OK Jazz moto ezobeta live, papa Mobutu atelemi na mama Bobila Dawa, baye na piste, bazobina. So Mundibu abeta musique ya bongo, ata bafatie sokola mat bazopumbwa kuna, jouer les ballons, musique ya musique moko ya bana mike ya terre à terre. Tokocompare na Ferre Gola te, totika manke Ferre, tokomona ngo normal ti ayo manke JDT, po nzambe okoya moleki nzela akosala yango ti aza masa. Mundibu aza masa, oza comprendre? Bino omona bango danger, baa danger te, baza bamasa na biso, bato baa danger na génération, po papa chéri aleka baniveau, Werrason aleka baniveau, oza comprendre? Par rapport à image lelo na génération ya lelo, bato banyati, baonyata eza bavie na biso, baFerre Gola, Jésus de nuance, bavie na biso, baFally Ipupa, baRobino bakomi nanu te. Barobino nazoyebisa yo ti, oh, bo Robino akomi déjà. Baza bamasta na biso. Bino nde bomona bango danger, baza extra te. Soki agafe, abungi nzela, fo kotelemela ye. Vraiment. Djoubek. Bina File kuta azobeta. Bina File ayembaka rumba, oza comprendre? Ibrator Piana ayembaka rumba. Robino Mundibu biloko azobetela biso ya biloko ya ba DJ. Totya na classe ya ba DJ. Innocent babeta biloko ya ba DJ. Innocent akovanisa indusa boye te, eh. Indusa rumba, eh. Et puis ntango bozotengama ndenge wana, yoka, bozokopie biloko ya ba Ivoirien. Boza na biloko na bino moko oyo eleki ya bango. Oh, naza biso naloba yango: la musique congolaise fait danser l'Afrique depuis un demi-siècle et nous savons tous, le Congo, c'est pays, la terre de nos ancêtres, a vu naître une quantité de musiciens parmi les plus valeureux du continent. Au moins en Afrique, Manu Dibango abanga ba Papa Wemba, abanga ba Kofi, abanga ba Kester. Soki nakendo na Mali, ba Salif Keita. Obi Salif Keita, grand prêtre Salif Keita, oyo albinos, oyo andundu, ayembaka malien, abangaka ba Franco, abangaka Tabu Ley, oza comprendre? Mewei abangaka Kofi Olomide. Oyebi Mewei, chéri ya lololo, il n'a pas apporté les caleçons, voilà string. Abangaka Kofi Quadra Korama. Nazoyebisa o amona eloko ya Nzambe. Ale bino bomo tika spécialité na biso, culture ya mboka na biso, culture congolaise, la rumba congolaise, mpo ye na couvert décalé oyo obe nga ntina kotala ba boîte de nuit, amona ba DJ babeta ba décalé, esala yanga plaisir te. Betela biso nzembo ya Redi ya Miss, mema biso Bailo Kanto, la Casa de Kanto, memela Karma mpe asala bave banzembo. Yo mwana yo botami lobilobi, yo olei ye nini, olesi ye nini? Wasiko kingwa papa, eh? Kingwa papa, sikoyo lipeka mama, tala wana babenga ba massage ya motema. Nga na yo olati, yo ndenge oza bwa momi na nga, exemple, tokende na fête to na boîte de nuit, olati talon lelo, bolula talon ti otie kabelo, ale jouer le ballon, omopumbwe na talon. Ah, yo mopesi réponse. Siko conseil nini okopesa Robinio Mundibu, parce que osoulevé mpe point yango epa vie na ye Ferre Gola? Nga na boma moto na pétrole, boma moto na essence, na concert opesi te, internet ya église te. Aza mwana moke te, ya mokolo, aza na jeune fille kutisa koli, aza masa. Barobino baka bamasa, baza ba président, bama Déplique aza masa, Robino aza masa, Ibrator aza masa, Fabrigas aza masa, baza bamasa na biso, mais bakomi ba leader, oza comprendre? Tala eloko Fabrigas asalaka. Ah, mais attends, compréhension na Fali, bato baye bameme na libungi, aboya Fali, aboyi. Moni mwana mayele, moni mwana mayele Fabrigas, maestro métier noir, musique intelligente, hein? Artiste ozomona un garçon très paisible, calme, ezolakisa éducation mpe ya famille esika awuti. Approcha yani Fali Ipupa, asenga viene pardon, ba arranger. Mais bato baloba nini? Ke fallait pas ayuma, fallait pas senga Fali pardon. Tala mentalité ya ba Congolais, fallait pas senga Fali pardon, oza comprendre? Lelo Mundibu amo manque Ferre Gola, tokosepela te, parce que Ferre Gola ti lelo wata abengaki chef, azalaka chef ba JDT, ya basele oyo ya Bill Clinton, ya bababi Ndombe, ya ba Japonais oyo na otangelo, ya Emeli alias de Mingongo, ya ba Patient Kusangila, ya bambokali ya Burkina Faso. Mpo bino boyeba no histoire ya miziki te, ebele botyaka micro Mundibu, bosa ba expression ya comparaison bango. Ferre azalaka chef d'orchestre na bango. Bauta Wenge, ta Wenge kabwani, ba se balkaniser, la balkanisation. Ba grand prêtre lokola badidi ba vie na nga, ba Blaise Bula, ba Alain Makaba, batiti na bakenda na Papa Chéri JB Mpiana. Ferre Gola aza parmi bato bazaka Ali Mbonda, Ferre Gola, nani ve na nga, Didier Masela, Christian Mabanga na le roi de la forêt, bakenda mopanzi moko. Ozomona bamise nyonso, omona bajani, ba Serge Mabiala, bakuta d'affaire, ozomprendre? Banzembo lokola bakese Milambo, Robino Mundibu akokana kobeta yango te, babeti nao yango te. Banzembo lokola ba 100 kilo, hein? Donc Robino Mundibu, beaucoup de respect et pas Ferre Gola, parce que Robino na niveau masolo aninga mabe te. Moni eloko sujet oyo, clan Wenge momba, ba Lacoste baosepela nango te. Ndenge amake Ferre, ndenge amake biso tout, omoni côté bake na ye. Donc ndenge amanke Ferre Gola, Jésus de Nias, ndenge bakomanke nga Didier Lacoste, ndenge bakomanke Bwalo te, ndenge bakomanke mpe Sebo na machine Papi Kakol. Donc ya moto soki ebandi de ebandi ya allumette, ekotumba mpe zamba mba. Des fois ogangeli, koyebisa ke non, oza DJ, garde position, garde bande, za na limitation, c'est un peu ça. Ok, Djoubek. Style ya musique nana, soki so anga sala guerre, style ya musique ya Robino, fo basala na Gaz Mawete, babeta ba style moko te. Musique ya lelo, vitesse, style bango babeta, Fali kuta amekaki yango na Tokos, epesaki makambo te. Album Tokos, rien à dire, rien à prouver. Album franchi bafrontières nationaux, internationaux. Album Tokos epesa makambo, toutes les chansons figurent à bonne position. Oyoki bathématique ya bachanson, oyoki barythmique des instruments musicaux ya bachanson oyo eza compte album Tokos. Mais Fally amonaki kaka non, nakokende kaka word boye te, nazonga na rumba. Yango asala Contrôle. Oyoki lelo Contrôle, bafana nanga, donc rumba nde ya référence, générique te, sebeni te. Et puis Robino Mundibu, nayebi te aza animateur to chanteur, parce que soki oza chanteur, oza chanteur, soki oza danseur, oza danseur, soki oza chorégraphe, oza chorégraphe, soki oza danseuse neti yo chroniqueuse mu danse, ozaka danseuse. Ya wapi? Na orchestre ni? Mais pas JDT ti. Yo molanga. Babina oza ancienne danseuse ya JDT. Mamni oloba yo molanga danse. Yo chroniqueuse mu danse. Voilà. Djoubeck, toza nayo na plateau. Kotala lelo bandeko na biso ya basi oyo nakoleka te, oyo tozala na bango mpe mingi, Jemima et puis fille mosusu nabosani nkombo na ye, ndenge bawutaki kokanga bango que non, bafingaki Bina File akangisi bango et tout, bakomi kuna, bandi osenga esu bapardon. Mpo na yo koloba nini? Yo moko obandi lisusu, ah, ofingi, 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 oke lisusu kuna, obandi kosenga que non, nasengi pardon. Eza kaka baprésident nde bazwa utiliser bango bafinganaka to bango bakoma komikotisa na barando ya baprésident? Kofinga moto eza infraction, bakokanga yo. Toniataka moto na ndenge ya système, oza comprendre? Nakoniata yo ndenge ya système mpo kanyata mpe ya musicien. Kuna luka musicien mo tosala guerre mpo okokanga te. Nakoluka sobriquet mo boye, nalatisi yo yango, nakolo étiquette moko boye, na révise so étiquette wana. Ale soki nandi koniata sikoyo, baobi ata tokende na justice, argument omona mpa Karine Mokonzi te, akopesa surnom moko boye elati yo ntango abandi yo sikoyo indusa. Tala bamusicien, fo osukisaka mpe bango. Ntango nga na tie na déclenché guerre moko boye, nakosenga bando ti nakende otina suka ato ya musicien. Mais fallait pas basenga pardon. Mais esopi bango ti, esopi bango makasi, esopi bango makasi. Guerrier to guerrière akatana na nzela te, oyoka te guerre akana na 45. Celui qui perd perd, celui qui gagne gagne. Guerrier aka bongo. Yo monga loba bokasoka lipinga basoda baketumba mponga nalembaka etumba te. Kasi ntongo bamoi basengi pardon, pour moi je peux dire que non, mutu oyo bazalaki na nsima na ye, que non, bakota guerre na ye neti bazwaki parti pris ya Ibrator, akotela ye bango te, azalaki na nsima na bango te, basenga ye pardon mpo. Sikoyo okodéclenche guerre pourquoi? Babaswi mwana soso afima na nzungu, mama ne ana se yo, mama no ana se te, okosengi mambo ya minene pourquoi? Chrétien mutu na ndenge ya système, nga asuka ngo nde napanzi mundibwa, nafingi mama na ye, nafingi papa na ye, nafingi bandeko na ye, nafingi ye moko te. Nasali analyse ya musique, moni nde nasali émission. Ata menga na Jésus batie video bo plein, nafingi ye eza te. Naza na maîtrise ya déontologie, nasala preuve d'éthique. Artiste musicien, nako critiquer yo okoko na ba chanson boye ebeti mabe, rythmique des instruments musicaux yango c'est moche, c'est dégueulasse, chanson boye c'est super chouette. Artiste oyo abeti na Bercy, salle eza na autant de 1000 places, ya kosi bato okanga te, ofunaka pai te, okocompose ndenga ndenge to bana ebandeli awa wana. Maître te, olingi vie ya butu, okoki kocompose ngaki omemanga na justice. Mais ntango ozoloba ke aka na mbongo ya kisi, atambolaka makolo ngulu, tu as des preuves tangibles ozolakisaka, oyo ezolakisa ke Bina Fila na ata na kisi toyaki mboka mboka te. Celui qui paie paie gaz. Soki yo omoni ke oh, bongo bapekisi osimbaki Nzambe kuta apekisa mutu te. Nzela eza mibale, ya molili na ya lumière. So omoni ezowumela mpo ya Nzambe ewumelaka na ngai, naozela Nzambe boye ewumeli fort. Soki namoni nakoki, nakangi motema, nakoki te, nakelanga pa diable koakize moto aza na kisi. Justice kutu mambo ya kisi ayeba yango te. Yo oza na preuve. Et puis ntango ozochrétien mutu yango, Karine Mokonzi ayi soldat te. Bakangi nga, na bimi na multiplier sur esprit. Ah, bakangi nga, na bimi na pedre. Nakoluka kombo moko bona bambo, nazoloba yango clair na caméra. Nakobunda no guerre vie mobimba, nakoluka kombo moko boye, na bambi yango bu. Et puis namesanisi bato kombo wana. Lelo na banino attaque kana ko ate oh, boyokanga okanga te mpona kobatama. Eh, soki ozozanga natanga kombo na omanga na Jésus, nakotanga kombo na yo te. Nala so système bambiaka balakisanga, nakolokelo lukelo sobriquet moko bona nyati yango ekangi yo na nzoto. Alela bandi omoi Karine Mokonzi asala yango te. Bango bafanda trop na kabo na stratégie te. Akobeto, bazobeto, omona mwa funde ata azobeto boye, azobeto osonga boye, surnom okende boye, amemi yo na ozompana sobriquet po eza vrai nono te. Ta baotya babimisi, oh, babimisi carte d'électeur na batali, oh, oyo te, yo komona intel, intel, intel ya bitenga ye te. Nga zo tomona Sankara de kuta asala vie na so quadra rolama eloko atenga na bananga Kofi ayina eh. Faut na stratégie, na obetela calcul, na technique, po tokobanga bamusicien te, parce que loi moko te oyebi na mboka ke journaliste, faut musicien sakana na yo. Musicien tumbola journaliste, bakosala eloko te. Musicien sakana na ya journaliste, zwa bango ya basi, bakoluka kosala baémission, bamba bamba bango cibambalo. Musicien non. Et pourquoi pas tomonaki na mboka oyo ke journaliste afundi musicien? Ezalaka bamusicien bakangisa bajournaliste, parce que mosala oyo mosala bato ya mayele. Bamusicien ba bato batanga mingi te. La plupart bamusicien batanga trop te, baskula te. O nga na skula leko na bagage intérieur, osaka na nga mpo oyembaka, nakodiminuer yo. Nazo biso tala, à part ve nazoba le roi de la forêt, bapapa chéri, à part ve na nga mokolo Fally Ipupa, Koffi Olomide, bave nazoba le roi de la forêt na ndenge mabe te, à part Héritier na Fabrique oyo nyo batikali wana, nga kobanga bango, ye mpe fa banga kwena. Nga bamisi bakumisaka nga natango bakongo na bango. Donc à part na longa waka mayele fort, ezalaka esprit, olobaka bien. Bango nayebi biso tokuta bachaîne na baplateau, ba TV, yaka na mouvement na nga, abondela nga, ayebi ke naza guerre, so amengi na opanza ye na déclencher guerre na ye. Bo pourquoi kaka biso tobanga bamisien? Misien akofanda te ya na complet, mpo nayebi na bamemo na vocabulaire, yo tanga te, expression orale na keno na badage o nazwa biso o misien mpe fa bangaka o ti. Ah oui, je Djoubek. C'est là pourquoi basakanaka na bajoueurs ya TV te. Somona basakana na joka. Vraiment, quand presse en ligne. Na problème okendi. Okangiseke ezo. Oh. Basaka na biso mpo oki osala interview na bino, babasi azwi akiti yo mbati cibambalo, mosusu oye azwi asakani na yo cibambalo. Bao ya mibali bango basemba, oke una pa wata, okuti abiri, moto akomi konika, azotia bacirage basapatu. Oke pa wata, okuti Janvier, moto akomi konika chemise. Oke pa wata, koseka te, Adam Zuzolo, moto akomi kopupula wata mopepe boye. So barespecte biso ndeni. Ah, babiri kandi basala bon. Boza ebele. Bozo ebele na banani nanga. Oke na studio jour ya dédicace, parking nde tomonaka na oyo revese bino, parking nde tomonaka na E nini. Orevese bango nga te. Oyo revese. Na ndiai studio eza kuna na minuit, baglace nyonso ya mituka kaka kwi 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 kwi. Bana na biso ya bajournaliste ba internet na kati ya mituka ya bamusicien mpo bazwa mabanga. Okende na miziki, okuti journaliste, moto akomi na porte ya ticket ya répétition, moto aotekisa, aoteka billet. Barespecte o nde. Ngai nakenda pa musicien te. Soki na ye nasala interview, na ke naka na ntina te. Koma ngai babenga na bamusicien ebele, koma attaché de, oza guerrier, koma attaché. Nalinga biloko wana lokola bozo baken bapacho. Ngai naza nalobela baartiste tout, mpo na bona azala limité keno na mouvement, bakobengana nga nakomi kobanga banga. Okosala mpe déjà mwana démarre oyo eza te, mpo nga na mesa kodémarre bato. Nga naokaka polémique goût, parce que nabotama bongo. Biso nga naza lumumbisa, nakoka Lumumba, biso tokufa na mambo ya boye. Donc jamais nakobango na motu ete naobango kaka na loyenge boye. Omona ve Zacle abanga bamusicien, nazotuna yo te. Bango babanga Zakaria, ye monoko etoboka. Babiso babangaka mpe barespectaka biso, tosala promotion mpo na bango. Lelo guerre ekoti, Ferre Gola, Robino, na bachaîne tout miniature, bilongi na bango mibale epesa bango makambo. Oyebi yango ti ezongisi bango na temps na batitre tout, Robino Mondibo. Boko respecte biso te. Moi moi bobino ovanda bapale, obenda bote, biso otambola, osala bémission, tolobela makambo na bino na molunge boye. Ale yo sakana na nga mpo oza musicien. À part bajibe na bawera na bave na bafali, bafere bao batikali na wata, Fabregas mpe beaucoup de respect, mpo ase respect. Bao nyonso batikali wana, soki moto ame ndenge na kode yo manga na bagémiment, akosenga pardon. Nga ninga kutu bakanga nga, nazoyebisa yo. Nga moso okangisi nga vi mombai banga na otshoma à l'aise. Nga alala na caméra, namuka na caméra. Yo faut kende rep, faut lala, obenda beauté, faut okende studio, oza na concert, faut nga sikoyo butu mo chaque jour alala na micro alinga na kolembo o nakodimine yo bena ne na dimine yo bena na dimine eh. Oui, Djoubek, tozokende bongo déjà na suka, tokomi presque na suka. Ma dernière question pour toshite. Djoubek, toyebaki ozalaki pene ya Ken Piana, kotala pene ya Ken Piana, selon ndenge moko outi koloba ah que non, ozalaki influencé, okomaki na ba problème na ba musicien mosusu. Parce que kotala ndenge otalaka Ken Piana, ndenge amemela makambo yango internet, barando, bakofinga et tout, conseil nini okopesa ye? Nakopesa conseil ta mokolo nga na mwana moke ya na 22 ans d'expérience na mosala TV. Nga to naza na judo na obunda na talaki da na TV. Et puis nga kel minda bimisa moto abisa nga, c'est King Kester Emene ya kwa mambo. Nga aza nga judoka, apetisi na nga yo na eloko ya nzoto nakomi so misia bia presse na koka te, nabinela bayuma boye. Faustin Birindo onazoyebi biso ti nakomi so bia vie epesa ndimwaka. Faustin abana ngai osuka na classe na yebisa, ah, mais yo mayelo différent bajudoka mosusu. Kester moto afutelanga mbongo, nasala baformation na nga nyonso oyo. Naza biso ti vie avant sala direction atikeli nga salaka lobelaka mambo ya musicien congolais ya TV. Nga nasala promotion ya 10 000, vie ake miki, vie akosala daichu, vie moto alongola complet. Nobanga mosaka, mosaka tovaka na veni moma. Soki naleki plateau boye, PLN Galema, namoni mosaka na Pedre, namoni Roger, nanobanga bango na badadi mo pesa nanga a moto esprit oza yo vai na nga ale azwi esprit na transmettre nga lebu na ma guerrier. Donc moto aforma, c'est King Kester, mwana suka, moto asuka bimisa ayesi popoli poko yaka shenga te. Yuma pecho aleki na mayele, abengani, alandi ya mbango nde mene ya changa Ken Mpiana. Nayaka pane, abenganga na opesa cours ya prononciation ya langage na micro po wana baguerrier te. Bango nyonso na fibre, à part Ken, tout le monde azwa cours mpa na nga. Valdi Tambo azwa cours, Lorajou Mawete azwa cours, Manya Star Malika azwa cours, motu nyonso omona na film azwa cours, à part ser nanga Manike. Manike prononciation. Mais kodémarrer musicien boye, boyaka na crier, bakutanga na Ken, babanga, bakangisa nga, bakobeta nga na notambola nde bakuti nga na Ken, to tozopanza indusa, baza bana ti nga nde ezali professeur na bango. To Ken de Jubek balenga na format, mpo soki oye Ken kwa chef d'état, nga na lokola premier ministre, ye moko nde aloba biso tu mokonzi biso Jubek. Soki moto aye Ken ba Jubek, zwa epesa esprit, nayebi te so nakokosa, po baguerre biso buna ke bakoka te, obanga, okima bandala, totambola te. Me biso mwa tozosinye makambo, oza comprendre. Naka kopesa cours ya prononciation ya langage ya fimbu na fimbu. Donc bato tu baleka, baoyo bajanvier, bato tu baleka na nga de Jubek, mpo nga mbanga na mayele, mbanga na sagesse, d'intelligence, na discernement, mbanga avec argument. Ngai ya mbanga te ya terre à terre te. So otie tembe, tolongo mama misiki, sujet nyonso okotya ngai na to aborde, to argumente, na opanzo na baargument, na opanzo na baargument, okoka te. Merci beaucoup, Jubek. Mot de la fin. Asalaka etali ye, bakani na jet set, babi Ken Piana na bande na ye ya bainsulter, bakorégler bango. Ezwi flèche ngete, ezwi. Soki bolole na ebeti ngonga, oleli, oleli te. Mbuta likaso akozwa makala mingi te. Ken Piana na bande ya bainsulter, migenge mabe, bakozwa ye na parti ya mikili. Moura de la presse oyo nyonso afingaka Ferre, bongo nasala nini? Nasala nini? Conseil nini na opesa ye? Acontinue ti amwana moke te mokolo. Merci beaucoup, Jubek. Mot de la fin et puis badédicace na yo na bato tu bazolanda oyo, tokabwana déjà. Mot de la fin ezaka bato bofinga baartiste musicien, bocontinue bon. Soki naloba nini, bazwi bino mbano. Bato bofinga bamusicien, bato bofingaka baleader, bato bosalaka bavaste campagne ya dénigrement na intoxication contre baartiste musicien, contre bagrand prêtre, bato bana makambo, bocontinue, parce que balobi tolérance ekomi zéro. Ah, so oza oya sire na bapui na yo, ata bakangi nga, ata dossier ememi nga, ah, nga naza boye, nga na bo zela mokolo bakokanga yo, omona intervention oya te. Nde oye napekisaka bango batika kofinga baleader, nalobaka yango: totika kofinga pa chéri, botika kofinga Ferre Gola, botika kofinga Héritier, botika kofinga le roi de la forêt. Soki olobela no makambo na bango te, beta kara, loba mambo orchestre na bino. Yo otiki mambo orchestre na bino mpo fingaka ba oh. La loi est humaine à tout le monde sans discrimination. Nous sommes dans un pays de droit, la loi règne, hein? Moto aza au-dessus ya te, biso toza au-dessous. Tour oyo, bamesure oyo bazwili bango na bagaulois, bato Ferre Gola, kodiminuer, bakodiminuer motu nyonso afingaka Jésus de nia bongo yanga nini na kati eh. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Nabino tout bozalaki connecté. Donc on azalaki vraiment na mutu o mutu vraiment esalaka Jubek. Merci na babonné na biso vraiment. Merci na bino tout bolingaka. Ora Dimanche continue toujours na ko s'abonner. Pourquoi pas dire un grand merci à Mami de nous, ah maman de nous, place aux vraiment bambote na yo ba gros bisous surtout. Merci beaucoup à toi, Christian Kenzo. Bino tout bolingaka Ora, bo continuer toujours na ko s'abonner. Ah donc merci, on se revoit la prochaine numéro.